Vinde Makambo. Mama Mokonzi. Kitoko no loko na moya mpokwa bande komona mama Sofia Futa na papa Antonio Peke no nesengo bamboni bankoko. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle. Mama di mama kitoko no posana liango na kwanga semulite kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu ruzitende kwesalaba. Et l'oba les grands pao Watra Yoka Sauce Maria Fina Yobota Mana Susha Bangole Carlos Enfula Wanzakana Yonokona Raperiche Maman Basina Misono Kona. Bonjour maman. Ah bonjour. Bonne santé. Nangolo nzambo mona kande santé zali. Ok, merci beaucoup maman. Vous expliquez na ba boni na Rose TV officiel lelo pour parler bango ezani. Recette o lelo eza mundi na yete à peine na ye. Nazo sala kaka taba na kalingi bite kupe na kalingi to leona makemba na kwanga. Vous expliquez bango clair te par rapport à biloko tchana kati avant ba mona na bilili. Bon avant ba mona ba épice na somi taba na somi ndunda. Épice nangeza muscade. Aïe, ponga lamba ba épice naturel. Vraiment pas nangeza pinda déconseiller o lamba ba biloko wa chaka chaka na te. Tabange zali bitekute kunange zali bitekute kuno kalinga ngo kaka na tiembisa okauka nazana aubergine nazana concombre nazana ail nazana muscade litungulu pilipili ya mbuma ndembi na céleri yango biloko no lambele biloko na lelo. Ok, ozaka expérience ezaka wana to ba biloko musupo lamba wana. Oh na lamba nyonso ti il faut pas pesa nyonso bo linga ta ya mboka ta nini ngana sala. Mais l'on a préféré na la mantaba pour mingi na lamba pe mbale msupe na ba lubumu sana lamba bangulu ba fumbo na habité l'on a ça antaba malgré tabeza très motuya ko le quand même ngulu fois 3 mais ils appellent ka recette moko to ko sango pe l'autre mekango pe nan tabaka yo kalinga na toxine tabana kalinga na matungulu na poivron et puis nduna to kalinga to jembisa ka c'est tout. Ok, merci beaucoup. Prévala pour Babilili. Zala connecté Memeda Silva Kayunde Kayu Gelok Sempo so salaka boulot. Tout monde na lelo maman ninga lambela biso tsopele quelque part ba benyango elu. Ya blesse lulendo. Kani mami wata kumbanga toka tena se amaya tambo umbu fentanga na ndimi. Ose tuba yokobo misalwana. Maria Fina mon papa ya Laurent Sokoko papa Verlin motema ya mama Ani libala bosembo di mama je t'aime yo botama mokolo ndambe akwesa bamane pokitoko na yo eluteli ngai yo kontisi lelo kimia l'esprit ya bangole oh mama oh chérie mama di mama Simpadio, Elvis Courant Maître, Eric Bouanga les célèbres, Pati Soba, Guilain Fwengi, Ya Papi Angimbi, Reza Bacho Mouswahili. Naboyo kamano boko, bakuna na yona oyanga imame, bakoya kome mangaya wa. Tozoko bakaka namoni ozo lamba na makala. Na resho différence ni ezala kolamba na makala na resho. Eh kolamba na makala ezala bien makasi. Donc ils ont vite fait mon co au comprendre était au moins na tede matuka ni tuka mo to tema mo ntaba ni tuka mo mo to tendunda pa oye bela liboso to kitisi to toxima mo makembe sino mais na réchaud au baye en plus ngana ngana sikolamba na réchaud te ba courant so Kinshasa ba courant mo mal à la tête au bandulamba bi ba courant mo abi de confiance au pesa courant confiance bandulamba boy pou mais kena les temps sont luka makala pelisa moi te que Pierre retard makala mba moko mais makala quand ndaza na rapidité za bilo mususu pe senga rela makala po bela bien bilo lo ba pondu ngai ba bala mala pe na resho menga na misala ba pondu makala pona ninga pondu atoka penza toka par rapport à resho donc makala tokisa pondu kitoko voilà mais différence c'est ça la tête c'est ça l'ambelika différence ça le boko no moto ici. Ok, merci beaucoup. Maman Nelly Love, Barabi, Maman Debo et Maman Sololaka, Gelo Osaka, Maman Nelly Love, vous qui avez expliqué. Donc, petit à petit, ça a connecté.
Puis na abonné na biso sur Rose TV officiel, désabonner kuna s'abonner à rapport makambo bandi. Ça qui n'est pas qui il faut toka. Quand il toka, les mailles au sucre to bois quand on te sucre li sun tabac après to toki ici. Oh bah te bien on va comprendre comment on a tabac va tino moto mba mo mai bele wete. Mai o ya moto zo aider biso pour na obimisa solo antabala makila o izana kata mikuwa misuni. Aprende au sucre la mo lisusu. Alors, bite utonane na osala ngo boye. Bite to fo tongola ngo bien po ezala pina basinga. Bon andi na osala ngo zunzite na ngo bendi basinga na ngo zolonga po so etikana basinga na ngo oyo isala pe kitoko te. Bite utona otokisa. Tona otokisa bite utona obwaka mai na tiango mopanzi. Et après non ça ba épice na ngana osala bite uteko na kalingi. Ba épice na ngana osala bite uteko za nini? Eza si on a mafuta na moto naza na concombre naza na aubergine ail muscade ndembi poivron na solo et après na tchango na mbisa okauka nde na kokalinga ngo ensemble lisusu na kalingi tie ebelaka ya kokalinga bongo voilà. Okay. Donc awa eza na misuna ngo kuna peza na misuna ngai demana ti na yebi te yanza mende asalamu na moto nazarate na lambi musuni soki accompagnement ya légumes ezate na mono nje musuni ata na lia ondire ileka bien te soki na lambi légumes ata pondu soki eloko lia pembeni ezate donc na mona pene ileka pesa toujours accompagné donc kokolamba ntaba pamba te po biloko ngamo pino lilu bwango ti na lambelaka bato tenga mofona lia pe na miyoka ndenge na milambaka donc yo moko longo na mokakoso poko ma to kana pa malade la pe banda to lia to koma ovimba miso na boyi na ngai mais abonné ba polémique na bona ba polémique bino ba mbaye bozana bino bilia lia bikoto oke kotolo na osoki wapi okomi na moni bana lia pa malade na pe miso koma ovimba ngo misape koma yanga milai nzoka yo mo leki no bilia lelo na linga avana bato ba déguster fonga moko na banda yana ngolamba kitopo nga linga ole bilo mabete wana penza nga mabilo so olambi ngo za goûter na préféré na leta lipa na secret na lali nga na yebisaka ba fan nga mingo balanda nga na elubu basaka effort ya kuzoka kaina bik kolamba to apprendre ngo biso tout moto aleki bato na cuisine azate amoni elo mususu yoza na makasi nga za na ngo faible elo musunga na ngo faible yoza na ngo makasi alors to se complétera kaka so moni muninga se eloko mombo ya bien luka okangango bato babosa na pampa mbozu kaye na ona bik okanga okoma étape par étape neti ndunda okalinga bato beye bakamwango ndunda okalinga ngo oui bakalingaka ezalaka yango tosala ngo lelo ndunda okalinga kaka voilà. Okay. Zara connecté ba bonne na biso to mona ti mama okalinga ngo donc preuve la punde meilleure l'obéification to que na pratique Zara ka connecté nga singa bo zara connecté et s'abonner kaka donc s'abonner pour bino ba bonne nde bo sala biso to zara na mo ba commentaire isala ka mo bisala ke to bongisa musala simple mutu na bino gelo simposo akozala pe akotikala kozala wa pona komemela bino ba élément ndenge na ndenge na Rose TV officiel ya Mama di mama ya finalement mo konzi double passeport na poto rouge noir baxia kapel sous 20 ans na za fier ya kubwaka ye gelo simposo azali lona makosa ya mama Soukadi il faut soukama bien. Ok, merci beaucoup pour prêter ça là bien pour rouler bloco qui moi va zélo bien té. Et si ça petit et si ça petit. Aussi qu'on a troisième fois na bisonde. Tant on a onika après na tie na nzungu.
soyez na rincer pour la troisième fois. Kati eka na maboko. Kati na besoin. Toyeba sikoyo koboka mai na ye po toleka na étape okalinga ye donc tokani po atoka mpenza atoki osentir ke ndunda elembi ndenge tokokisa boye soki mai ekauki tokobakisa mai mpo alemba donc amibelela mingi ya kotoka voilà taba na biso mpe yango ezozwa moto omoni ndenge mai ekoma changer couleur omoni ndenge mai ekoma koma mwindu c'est-à-dire mwindu oyo eza bamakila sikoyo imagine toi so toxin na mai moto boto lambe mama suku ima couleur ni na ebite couleur to pinga na kombo ni ya omoni batebe baboya miloko kati ezaka mwindu biloko kati ezaka bololo or bayeba ndenge olamba te balamba ngomba na moko misuni biloko kati ya nyama nyonso oyo tokisa talent musuni omoni sikoyo bando matisa makila ntango azozwa moto makila komomata jusqu'à ce que eketoka mpenza fo etoka bamakila oyo nyonso esila après tokorinsa yango lisusu voilà mai wana ezobima eza mpe na gu nango makete eza mwindu likwiti ekita te me mai oyo ekokokisa likwiti mai eza na sens te mai eza na sens te ntango sikoyo banda kotoka ezaka lokwa na osukola yango ntango sikoyo na osuka yango na tie bana moto bandi sikoyo kotoka nde akobenda gu na ye bien ntina miku apesi gu oyo mai oyo so olia yango olie bololo te mpo namonaka na babiloko bazoyela biso mikolo bavivre fo baformole oyo batokisa yango nano mwa mwasi moko aspike yanga abi babwakaka na mai wana mpona baformole mais oyo eza naturel eza mpena ntaba bakati yango ekoti baformole te mo teke mai wana soso mpe yango do ya gwe ekita makuti ekita te omoni nde ebimisi kulanga makila te o ebongo ntaba nde tabasala makila te po vala mpo bamona baépice pusa kamenga pemene bamona mpenza mere bamona mpenza kendo namoni aubergine wana concombre céleri eyo tu donnes un maille, on va pour le vent. Tu donnes un maille, solo. Solo mfuto tena ntaba mfuto tena ndunda. Voilà, mati mbuma ndunda. Azabe na ya hotela te. Ndunda yokani ngatseke pe tomati ya hotela penza te. Voilà. matungulu ebele bo matungulu nga lambela vraiment matungulu musu na ntaba musu na ndunda ti taba to kalinga matungulu na poivron donc matungulu fait mona voilà pilipili ndembi namoni supe na oyo ni tangawisi to rapang et mando kalinga tato ando tokisa ntaba to rapina kati ya ntaba tato tokisa pour apesa so gouti na musu na ntaba paraît-il peut tangawisi na etretaka makasi eswanaka bapota mabumu pesa nzoto makasi esukolaka mpe nzoto voilà yango ngai biloko na ngai nyonso na lambaka ezala pondu ezala ndunda nazangisa tangawisi te voilà nakazomona mere mpe so baolamba bazozangisa nani mokubi te na kati mpo ezaosunga biso tomona bobwakisi yango bokoma kaka kote mosusu to nde mokubi eza balambela yango mipondu ti mais ça dépend ya bapondu kolamba balamba wana pondu nyonso te neti ngai nalamba so nalambi pondu atie mokubi seke pondu wana eza na sepele le jour pondu mai oyo na bandundu bama so abenga yango kitaba ezaka na ngai na pondu donc ya mai kaka wana nde okotya mokubi mais biloko nyonso te mokubi atyaka kaka na pondu na biloko nyonso te nde nga na koleli nayebi te soki bato mosusu batya yango na biloko mosusu mais biso bamama biso bakolisi biso yango na pondu eza na mokubi ezaka ya bula na mokubi mosusu ezaka ya nzete ka ya tout droit voilà. Merci beaucoup na formule tozolanda kaka tobi ke mere asangisi baépice na ye nyonso tu mais azangisi mwa biloko kotraite biso te mpo libu mpe eza calme malgré te tolie voilà donc tangawisi wana mpenza fo kolia yango mingi mais tata bokobala boyesa basi na minda ya libela so olambeli nga biloko kozanga korapa tangawisi te surtout bino misala bosala ya koloboloka batiaku o osala mabe bokomprendre wana eza ambiance mama na mwana ye donc mama na ambiance osakana te mama de la paix donc c'est ça vraiment mama mais c'est quoi ezalaka bien namona presque babasi basala yango mingi ata lambi biloko asomba episi nyonso to aluka tya
moi babiloko ko batanga oso po tetaka bato balibombo donc ça peut être très important ça ngata important très important dans ndako mama kozangisa tanga wisite nga des fois la zana on peut kana mela ngo pe na ti na sali ti na nga ti miliki na nga na zutanga usi na nga na kamoli na kati na miliki so za makasi so kutana mwasi moko selo bon yoko kimanda buti mama na nga opesa bavangu déjà makama tone non moi okima nonda pam pam quand on a hôtel au rabo on est faible na barbe na faible voilà mande fois faiblesse anga mama mande faut zulu kama gamo mande faut donc tant on soit chéri na déjà yebisa ka loba mama tant ya olambela nga kozangisa tanga wisite ça la be tsaka pe guna biloko na pas vous traiter comme ça pas biloko Mamila Louise, secrétaire officiel, qui conseille que Gelo s'impose. Donc, Gelo s'impose sur Baksakaka. Il faut que conseil à maman et à Bakouloute et ça là, moi bien. Moi, je suis je ne passe vraiment. Donc, tout ça, tout ça, Bobakio, et puis c'est au monde, on a le détail, ça en explication. Et puis, c'est. Non, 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 épices. Pour on dit secret bilogo. Ils ont des épices, ça y a au coca. Il y a des gens qui ont mantabane c'est belé. Il y a des gens qui ont mantabane comme matara les petits ndeni mo e kokina ngo ayo kana guta meneka kwa yotokisi. Mon. Faut épices benze yo kana ndunda koti ndembe. Po ndembe rol na ya lembisa biloko. So ndembe bena ndunda ça ba ndunda penza akiti. Mais pas comme nous mon peut naturel, ça trop naturel pour bambisa au kauka taba pina taba donc na mon peut vivre frété hein olamba pe yango ba biloko vivre franc na ko sala lendo te pona liaka na ngango mais rare rare pona batela moi santé na ko yeba ko lambela yango on eza na biloko na biso batindela bango biso ato liaka na biso na mboka Kinshasa mais faut liaka un peu rare mingi faut liaka bio on ndenge toki boye sango on a kabona mai oh maman de la paix moi mutuna la première étape oyo tokiseli ntaba est-ce que vous avez besoin elemba ou bien vous avez besoin que non makila on le baki ebima elemba te misaka makila elemba na ba épice et mané épice on tika on elemba na makila de peur que makila ezala sous na soupe etant otoka boye mon est côté épice bien té donc yango ezaka juste ka rapport et donc la makila c'est que mai wana etikali wana eza suna tina te eza tina te mai ezo bois kama mon na te mai sika non te mai sika oyo nde yango na ko rincer nango taba. Excusez-moi qui boit à maille quand tu me fais la main c'est la monnaie ça retourne donc il y a ma pièce rare so il vola mangote on laisse la sauce sur l'entable faut y avoir lamba ne za belolo to le ranta ba kalinga mais oyo ke kalinga dango mais maman de la paix pourquoi on prenait 40 bango za ya okalinga kuna ndeza ozana facilité nango so na baluso ya soupe ka siko lobby na tinde bango tomate comme ya soupe au lobby mais na kuna okalinga parce que ngamo pe na posa ole pe biloko bango pe ça sala rapo na bino na ba ba ta biso on pe na posa na bi na ki posa na ba okalinga na ça mais l'on est avec posa légumes vous comprenez le les avec posa et légumes c'est quoi toujours rincer pour tout côté ce qu'on étape ya kutokisa penza fo atoka siko po alela étape ce qu'on a comme on a zo épicé taba on a épicé taba au mumba on faut tirer na mezi au muscade mais na bato ba bi mezi au tamunga te poza ba tunso na defa au tamunga mo na bois quand weleki et ya tirer muketi ya moni mundela sel sur sel de table mungu bataki be na biloko te yo moni ka mikolo mungu elia makasu mingi te comment on peut ça de malade belé
bato bana barégime otika mwa mungu moke mo omoni moto omoni aliaka mungu mingi soki esimbi te abakisi sel de table ti ezaka bongo. Moi conseil pe na bato oyo po biso pena mingi tozala culture ozala sel de table te moi conseil passant donc ça va bien. Sel de table eza nécessaire fo ozala wana eza nécessaire po biso nyonso na vi tolia mungu mesure moko te moto moto na mesure ne alelaka mungu eya na bato mosusu balingaka mungu ebele neti nga koka bana nga mpe ya son âme ya bande kolinga mungwa ye pene so olami ndenga na lamba kaka mama de la pe mungu ekoki te oyo mwasi abi boni papa yo olingaka mungu yango ndeni donc façon na ye aza mutu alingaka mungu eyokana mpa na biloko sikoyo ezalaki des fois soki olambi ye batiele sel de table na ye mpo bato nyonso bakotia mungu ebele na biloko te mpo na mutu moko ezalaki na sel de table ne pembeni azomeka azoyoka mesure ya mungu oyo ye alingaka voilà. Etita a ezalaka mpona nini na biloko aza épice kaka ti aza épice naturel nzambe mo moto asala ye soki tokuta ngo nzambe asasala ye me baai nyonso oyo eza baépice naturel tiaka biloko gu koleka baépice oyo bato bazosalela ya baproduit chimique oyo moni po mosusu balobaka keno fo kotiaka yango mpona bamibi ekimisaka te bon ekimisaka bamibi par rapport ya ndenge basalela yango na moment oyo eza ya kosalela mpona mibi mais na biloko eza yango épice normal augmentera pe goût pe saveur ya biloko. Eric Bwanga le célèbre, Bati Soba, Guilain Fwengi, ya Papi Angimbi, Président Bacho Mouswahili. Naboyo kabana boko, baruna na yona oyanga imane, barko ya kome mangaya wa. John Malulu Koda Mboka, Latini Bukasa. Sa kota bu masolantaba. On a céleri na biso pe abaki totia na taba côté épice pour ton soleil il faut que les épices bien te et ça goûter mais constant na sali juste maintenant auto épice mais ndenge tabama ezate na kotia mai soki nsisi kotia ba épice o remarquer que chaque étape ya épice nazo tia nazo balusa nzungu pour épice esangana nani on comprendre faut épice esangana na coller musuni. Et après, nous allons retirer mais ezikate ezikate po musuni mo ndenge aza na bota pe mai épice pe et bota mai voilà ça non c'est au tchaba épice ni na tie mai siko ko yando toka ndembe moni épice nsuto banena muscade na tie ai na tie tangawizi na tie céleri siko na kata ndembe bon pena explication oyo kasi explication bana bandaki donc so comprendre te na yebi te so mutu neza na bongo na kati explication pena eza claire na présentaki déjà ba épice na ngani nyonso ono alambela biloko na ndenge na bandaki pe na zwi ntaba na tia na mai ya moto na sukoli yango na tia na mai na sukoli yango siko na tia na moto nde na tia na moto bomoi na tiaki mungwa kaka soki na tia épice na balusi na tia épice na balusi kaka boye po misuni nyonso ekole épice omoni tiaki na tia mungwa na tia muscade na tia ndembi na tia ai omoni na tia céleri na tia tangawizi voilà
sikoyo épice ya suka nazotia litungulu, nazotia sikoyo litungulu. Après kotia litungulu kuna sina tiaki mungwa, nde sikoyo nakotia ngo mai, nakokanga ngo natie mai. Yesu, oh là là. Somo tosi tosukoli yango ti, tosi tosukoli litungulu ekoyi tosukoli basala mai mpo ani mpo soki eloko moko ezwi faute ozongisi yango na mai. Rapese bakokotuta baepisi nyonso basangisi batuti soki bakati kaka na mbeli nga sikoyo rapese omoi nde sikoyo azomisa matungulu oyema sikoyo pati a partir ya pati oyo omoni pati ya matungulu oyo sikoyo akokota bien na kati ya musuni. Mais eza nango obligatoire te nyonso pasala rapese so moto aza nango te akokata na maboko ekata na kati savere matungulu abima nika. Kasi okomona te ebota tokokalinga oyo eza nayo ya kotokisa ti oyo tozotokisa nano oyo tozotokisa na mpo matungulu aza na mosala ebele aosala nini sikoyo mosuni nyonso asangani na episi. Sikoyo nde tokotya mai, tokotya mpe mai ebele te po tobanda obakise kaka mai à chaque fois musuni abongaka atokaka mai moke moke, atokaka mai moke moke. Voilà yafana nde banie kotoka tozotala mpe ndunda na biso ye bazotoka na ye bakoma esika moko bakokotaka libungu moko ye pende fo atoka mpe ifo atoka lemba nakataki eka na maboko, nakataki eka na maboko nga ndunda d'habitude naninga kokata ye na mbeli te, nakataki eka na maboko mpo tant tobanda okalinga ye aolemba okabwana ocomprendre. Alors so okati na maboko akoma potopoto yango fo kata na kabu na maboko ntango aolemba okalinga ye moko ando bukana ye moko ando bukana ti azwi forme oyo esengeli. Voilà. Après kotoka mai oyo ekauki, mais j'espère que elemi mpe nanu kaka te. On est censé ajouter un peu d'eau. Donc nde nalobaki ke mosuni na biso totokisa ngo kaka na mai ndambu mai ebele te nde tosekuli yango. Voilà, eza censé obakisa mai ndambu. Sikoyo toye na ndunda na biso toremarke ke ndunda na biso etoki mingi mpe elembi deja. Sikoyo ifo tolongola yango lelo nga na komante te po bebe Katarina, bebe ya pembe, mwana mare ya fina, mwana ntsuka yaya na ogelose mposo ayo papa di papa commentaire ebele te dame yango ya kosakana te. Mais ezala mpe makasi lokola mbanga mpo namoni ezowumela mbanga eleki yango na makasi ezaka musuni mpe fo elemba bien ti musuni fo elemba bien. Sikoyo tokomi na etape ya ndunda biso esi etoki nde eza boye esi elembi tozolongola sikoyo na mai oyo totokisaki ye. Parce que ndunda tozosala yango ya kokalinga eko na baite eza ya kokalinga tokotika yango mai te, il faut tobwaka mai mpo ndunda kalingama na mai ya kokalingama te wana ozala ya kolamba. ezalaka omwa nde tokokalinga ozani mai te mpo ndenge aza basalembi na ye basalembi.
yana bato mosusu baliaka kaka ndunda ya kotokisa batiaka mungwa oki na ye mpe kolia ngo batie mungwa. Voilà. ndunda naona mono okataka ngo aduse parde osala bon même oyo bakata mike mike nani elimwaka na nzungu to nde kokaa bongo te nga ndunda bakata mike mike wana namona ekoma potopoto na nzungu donc mondo aza na elambeli na ye mondo aza na elambeli na ye yanga nakoka modele wana te nga ndunda ata na olamba ya ndenge nini nakataki kaka na maboko parce que ndenge eza boye ntango tokobanda kobalusa ye ntango tokobanda kobalusa ye ndunda bukanaka na ye ndunda bukanaka yango moni oyo bakataka mike mike mingi olia ndunda nzeye mwa petepete na monoko potopoto gute naoni ata ndunda bie eza te. Voilà. sikoyo lokola mafuta ezo eza na moto faut échauffer entre temps mafuta ezochauffe okata sikoyo baepisi na biso oyo totya na ndunda. Voilà l'explication bien babonné na biso bomona mère penda zokata nani akota penda épices na kombo na poivron oyo tokata na poivron oyo épice oyo fo tokalinga yango ti fo tokalinga yango nyonso yango totya ndunda fo baepisi ebela. Oui, ça a connecté, toujours progresser kaka, tout le monde dit maman zokata bépis et puis tant comme on était par question, tu kozwa, ta explication, tu comprendre biso na binezo sunga biso nyo surtout. Après que l'on s'impose on a profité, nazo ye kolapé pendant que nazo ça l'émission. Mila Louise, la secrétaire de Rose TV officielle, Mama di Mama kitoko no posana liango na kwanga, semulite. Kwanga ngope ya ntesa teme ya ntolula na mwandu ruzitembe kusala ba eloba le grand mopao watra yoka sauce Maria fina yo bota Chauffé. On va faire le poivron. Poivron mosusu. Ndunda mafuta pa mingi te, c'est vraiment mafuta moke. Kwa poivron ezokalingama. Nde tokata aubergine. Nzanga the king. Ah. Olingi penda mama Gracia na Holanda mona iba image te. Pusana penda mona ndenge mère azocha ba épices na kati. Nzumu penda pe la pousse. Voilà. Faut tout ajouter plus de souffle. Pour prendre son aubergine à caler dans mon mandam. Il faut caler dans mon mandam. Après tout quoi. C'est quoi? Et puis nous sommes au tien ndunda tu tchaka na banzete boa. Même au to caler na tebato tchaka na banzete. Pourquoi tu tchaka na banzete? Normalement sur le ngolamba balongola ka banzete oyo. Oloboki pipi na biloko. Ce qu'on a dans banzete pour komoni awa. Azaka na lidusu. OK. Et puis sora toki na moto avimba ka abimisa mai. Yana bato msusu wakoka ko supporter pima ebele te. Donc to tiaka na biloko pour na savoir. Alors pour abimisa pilipili te, soupe comme pilipili te, yango to tika ye na banzete na ye. O azalo ko apporte akangi le finuko. Ata toki. Nobaki au moyo moko fina ye pour abimisa mai. Mais soko longoli nzete te ata toki abimisa mai te. Au moins à saveur na biloko mais biloko ils en a pilipili comme ça mutu soye moko alinga lia attirer nzete oyo
afinisi koma ya pilipili saa nini ebima po bato nyonso balinga pilipili te ndenge bato mosusu baliaka yango yango nga defona lamba na nga boye de peur que soko olongoli nzete avant otie mai ya kodégage facilement na biloko ekoma pilipili mosusu akokani osupporte pilipili te alors tokotiango kaka po apesa nde faveur apesa disons saveur na ndunda et après ozala na besoin pilipili alongoli lifinuku na ye oso totiki na lifinuku mai ebima makasi ekoma pilipili mi wana mosusu basupporta na bango pilipili te voilà. Mama Wumba zoka me nga zokina biso na formule Mama Wumba na Hollande mais gelo kazolela na tomate tobaki totiaka tomate ya mbuma me aza ya kotela makasi te mo nde couleur tomate azali ti ane rouge mpenza te ane rouge mpenza te aza ndenge ya tomate tokati ye kaka kolamba ya musala kolamba ya musala kolamba oyo ya bien ezala ya musala nyama bembe awa bosi boliaki na bino kala boke pe mais ya bien ezwaka temps okataka tomate bosa mikro naomona formule eza ya oyo nyonso eza baepisi ya ndunda soso nyonso omona yango boye yango te todindisa ya ndunda na biso na kati soki tokoti na ndembi mafuta ngo namoni como masupu beleke mukete tunde mafuta masupu nende koti tomate ya misama neso ke ba épice bimisa mai ndembi abota mai tomate abota mai totie poivron abota ba épice okosa l'expérience yo mo ozuka épice okati otie na moto sa mai au moins ndenge bimisa mai oko dona besoin kalinga me nde bimisi mai ti mai ekekauka apotia mafuta ndo kali concombre soki tokokata ngo kana ndunda tokalinga ngo concombre ye toliaka na baposo na ye eza na traitement makasi na nzoto baposo ya concombre eza vraiment na traitement makasi bato be bayebaka te baépice na biso naturel ezalaka traitement makasi. Question moko ezali awa na yana tuna na pari ya Chéri Kasa. Est-ce que koyeba kolamba te na ndako libala kabolaka pe libala? Oui, kabola te po ani. Kabola kapenda bien. Éviter basi mususu. Mibali bakima bango pona kolamba. Pona nini mobala na posali ya biloko yoka pe guti. Wana yebi epa na biso kuna voisine na biso moko mwana babengana ene libala ka pona ko zanga koyeba kolambe mobala balaki epende officiellement donc à chaque fois mobala ke na musala mobala ya kutaka biloko na ndako nzoka biloko wana ezaka nango ya restaurant mwasi akopera na mama mo ya quartier wana mama ngo ayelaki maleo mais namoni mesika concombre na monsieur koki mais moko mosusu la grande surprise ya mobali mama na tini baya kotika biloko jour ape mobali azalaki mobala mona kaka bakibakuli euta libanda mwana mokeka mpe moto aya kotika yango papa ya meshwaza mama tininga na otika biloko mama tindi otika biloko na ndeni te mikao nyonso asombaka biloko maleo apa mama aya kotika mama mbongo
mobali akamwa bi biloko oyo nga na liaka chaque fois nzoki ezaka biloko mwasi asomba na restaurant et voilà bayokana te ezalaki à chaque fois mobali azopesa mwasi biloko alamba mwasi alelaka kaka pasi mobali mosu akozape akusi azuzi mosala akoti alimentation mobali asombi soso aye nango baepisi to esi mwasi alamba mwasi alelaka kaka toujours pasi mwasi alelaka kaka lelo motu esalanga pasi nakokoka te libumu esalanga pasi kozanga koyeba kolamba nde banda osala mwasi bon jusqu'à ce que mobali akomona vérité yakoyeba mokoba yakotikela mobali biloko oyo mama wana atekelaka mwasi voilà kolamba eza très nécessaire mpona mwasi ça dépend kayo na soki olamba ekeseni ti wana ozwaka thomson obwaki na kati ya ndunda ozolamba biloko ya ndako na yo moko tozolamba gu na yo moko donc olamba ekeseni mondo aza elambeli na ye ndenge aprendre oyo aparent na ye ti na mayele oyo nzambe azobakisela ye thomson ezango mabe te kobwaka na biloko menga thomson elinga yango nabwaka mingi na matembele ke na pondu soko tomeka mosuni so toyeba voilà monte bantu elembe atokaka mwa 5 minutes bonaza kalungu awambwe banda tokozala ntaka okalinga ncaba atokoba toujours okalinga bapisi bitekuteko apa bapisa boye eske bitekuteko ekozala mabe jamais episi evimbi na nzungu boye donc yango kolamba okotimbela yango kaka ndunda yango totokisaki tobwakaki mai limisi mai nyonso tobwaki yango sikoyo na baepisi oyo tokalingaki nde sikoyo tobandi kokalinga yango ensemble na baepisi monika nde tokokalinga botuna yango kata ye ndunda te mpo na nini kaka nde tokokalinga yango boye awanda obukana na ye kaka awanda obukana eti akoma ye na mesure esengeli ya kolia voilà koya kolia libula sikoyo opesi mbisi mbisi ofanisi mpona mai tokosukola kaka na mai moko te po tosukola ngo sikoyo na mai mosusu na moyebela lelo loso la vie mai ezalaka nécessaire sur mai ete tolamba ndeni mosusu bazala kosengelaka mwa 4 kopo wana nalambela mbangu mai ekangamaki 4 kopo ngo olamba ni ampulo tolamba babilo bato baolia te asaliba bambisi bango so bazala nzoto moko te bango so bazala mwa makasi mwa ndenge afandi na mai aumeli mundu na nzo ezokalingama kaka na mafuta na nzo ezochauffe ape ndunda ekalingama ndunda nso natiaki na mungo te tiaki na mungo moke po legime palinga tonga mungo ebele te wana tokoyeba komeka mungo nsima tokoyeba soki ekangi upa mama namoni misuni ebele na ndunda eleki mike te misuni ebele bo te fo ndunda misuni mpe eyokana te tolilaka ndunda ndeni
faut lié ben ndundo kike na tchai pe mbisi to boba mbisi askiti o mbisi moko kana tina someka mbisi te oyebi kolamba biloko bien za na dépense gelo biloko bien za na dépense alors faut kufa kamba la moto ngola mkola mukimba mo OK mbisi esuma na epela mama ndunda voilà OK ke pato bageleki mabakwa misuni na ndenge na biso bino wansa mabako ezalaka na fumu ndunda mabako pe ezala pondo mabako pe ezalaka koto na ndunda donc misuni eza et donc tikali tezoyoka na kuna pe tozole suni tabezoyoka ezoyoka au sentir que oui mandeki pa ndunda o tebe ba néglige ndunda omoni ba tebe ba néglige ndunda mona ka ndunda ba mona ka ndunda ka kindunda oh ndunda eza légume moko précieux un moment très précieux bato nde siko bayebaka kolambela yango pete yango monde bato ebele baboya kolia yango neti modele ya ndunda openza oyo so moto abolia yango saka aza na ndoki ndunda openza so moto abokolia yango saka pumbwaka na poto koti bepisi ebele ekoti misuni ebele donc nyonso kaka moni oyo eza ndunda ti opo balobaka tolambi légume oyo ezango na esprit ya ndunda nde bakino néglige ndunda te voilà yango ezocontinue kaka kokalingama et voilà mafuta na biso esi échauffe epesi solo seke fo pesa mwasi mpena mbongo olambe ebele so topesi bamoki yango badeklaraka omona ndunda misuni ekoki te oyebi ozosilika namoni yango mpenda sona mina sala okalikila mbongo ekoti ya oganga okendaka monoko peut-être pour kolamba ekeseni donc seke mwasi alambaka senoka mbongo mobali atikilaki na ndako okolamba ekeseni nango kaka mwasi soki akotikeli mbongo ebele ayebi nde kokanalize biloko ya kolamba te omoni donc kolamba bende ekeseni mwasi mosusu akenda kwenze mbongo ebele me biloko ya kolamba ezaka na sens te mpo anini nayebi na ye te mwasi mosusu akende kwenze mbongo moke me soki alambi bato basepeli voilà ntango loba bongo erevele ngamba mwa neti kouti na biso karmapa naoka na mwa nzembo na mwa lisese moko donc otiki boye okuta mwasi mpena alambelo mpena makroso otiki mbongo matembe donc seke fo okreaka ndenge meka aloba ya conseil moko bofo aloba kaka azwa mbo mpa mibali te basi nyonso yabi ocreye et voilà sikoyo tokokata poivron tokokalinga mpo tobai soso nini ntaba miso ezaka ya kokalinga tokokalinga matungulu tokokalinga poivron na solo yango tokosopa na likolo ya ntaba na pilipili na biso ya mbuma ntaba batokisi wana bepisi nango bakoma kokalinga mpe so na bepisi mosusu eza juste bepisi tokokalinga so ntaba ebeli ape tokalingi bapoivron oyo bamatungulu tu etu yango nde tokosopa likolo ya ntaba mais apa kolia na makemba kolia mpe na biloko mosusu kwanga na fufu nanga lelo nasepeli nanga na fufu te nasepelaka na kwanga na makemba makemba totokisa miso yango ezokalinga nango bon babone tu bozala connecté toujours en meilleure étape par étape tout ce qu'il est temps à progresser moi moke puis toza na eka mpona baexplication donc vidéo mpe ezala mpe mwa minute mpe fo tocontrôle yango donc ezala connecté kobosana mpe te ozosabone ntango otala bongo osabone nga loba lisu nde nalobaka
chaîne Rose TV officielle ya Mamadi Mama Maria fina mama mokonzi double passeport na poto rouge noir bakse ka pe sous 20 ans mokonzi na biso mama na biso mama social mama international yoko bakombo e mataka gelo sempo so mbala mukuse ya mandefu kafu ya kosakana te Joko Singo Achille Mbaya Kitu Sacré Zola yango oyo obenda yango bien ndunda so comme na suka mangi mafuta zo na sebiso na guerre ndunda comme na suka moni ndenge na kalingi yango ye moko ba épice bondi mai na eti ndunda ye wana sili abeli ndunda beli moto usiku na zo mati moni msala olamba ndenge ezala na kama na ngamo anda olinga neka biloka per soup yaza kiso walambi bwa yoki mafuta esota gangi voilà kalingami déjà voilà tout si kalinga taba étape kalinga esili olongoli sikoyo mwa badeshe oyo taba tikali kaka ndi sosa matungulu elongoli fo kokenza bengaka kokenza mafuta kolongola basalite oyo po mafuta atikala soin entre-temps le quoi toujours kalinga matungulu tobaki sous mafuta moke nazalaka tobanda na poivron mafuta ezali ya moto tobandi na poivron naso natali bien oyo esali mosala makasi na elibu na yo kasi tozolamba biloko ya kokalinga ti na mafuta mbila osimba te ndu na mafuta mbila ezalaka kitoko makasi na olia yango te ndina mafuta mbila lobandi mpona mosuni ya ntaba mafuta mbila esimba te me ndunda na mbila asimba na ye ndunda na mbila kitoko voilà pilipili totiaka nde tolobaki tokolongola banini nango te de peur ke pilipili ebima makasi tozotiaka mibimba bongo nde role naza na sukola barin asukolaka estomac donc matungulu aza kisi mobimba yango mwenga naliaka matungulu ebele voilà oyo nyonso tosopa likolo ya ntaba siko totikela yango temps yango mpe elemba bako asola banzolemba matungulu aye kolanda ye matungulu mpe po alemba et voilà tondokendiki na suka namoni otie mai mwa mopanzi kuna deja mai wana ezotya makemba na kati otya makemba abati olangona makemba kotoka makwanga mazoto kutokisaka ye na baposo soki abeli nde tokolongola baposo
makemba katata soka beli ntango olingo pasola ye olingo kata ye otieka nzela me kozokisa ye boye avant de peur ke akokota mpe mai so akoti mai akoma debedebe na monoko donc ntango akomaka apres ya kolia nde tokosali banzela mpo tozwa moya kofungola ye tobimisa sikoyo makemba natungula ebeli tobayeda tokosopa ngo kaka likolo ya ntaba et voilà kingi ozwa décor ko bamona mpena nde mare aomélange awa omona peke non tongona biso yango wana kaka nde tolobaki tosopa ngo likolo ya ntaba yango tosopi likolo ya ntaba omona mininga ya peti nde ezobima ngai mininga nade epesaka peti tozipiki taba na biso etapa soka totika noka tozela makemba elemba voilà mais namoni baposo wana namoni badamasi mosusu batyaka yango baposo wana ya courant omoni courant baposo oyo ezalaka mabe te nga so baposo nango otyango mingi na pondu na pondu nde nga otyango mingi me na bilo mosusu na sika nanga otyango te makemba yango na baposo remarke ndeni kebeli expérience wana remarke ndeni mwa nde esali yo motala omoi makemba abimi akomobima na poso donc ntango nakataki ye azalaki boye te azalaki na kati ya poso sikoyo makemba acede donc atoki alembi abandi sikoyo okabwana na poso voilà donc soki oyebi ka nde atokisa makemba na poso ndenge omoni ka bocomprendre ke elembi déjà même oyo aza na likolo même oyo aza na se balembi mbala moko donc makemba acede poso acede atiki makemba abimi omoni explication eza claire bato bakamwaka olongola poso ndenge nini yango okopasoli ye kaka poso azosede na ye facilement ndike moto aza na technique na ye l'autre fois nazalaki elubu moko na madame ye apasoleleda ye bien avant azofungwaka me yo ebeli bongo ozofungola yango yo moko yango apasola ya kobela mpo mosu eriskaka ntango ozopasoli ye bien avant omona okota mai boye okota mai te donc ezalaka opasoli ye mbala moko ofungoli afungomaka na ye mbala moko olongoli noye na poso osala ekengi kosimba maboko nde eza mwa mpasi mpo eza moto makasi yango tolongola eka malemi bon nazokolobaka na baabone ya Rose TV oyo bolanda yenga attentivement ndenge na bandaki ndenge na kobi et maintenant nous sommes à la fin table na biso eza déjà prête cameraman okokopusana azwa mesa voilà table est prête tozala makemba na biso kotokisa taba na biso tokalingaki légume yango mpe ya kokalinga et à côté toza na kwanga tolobaki yango ezalaka baaccompagnement ya babiloko na biso voilà tuko mokole na makemba tuko mokole na kwanga gelor nazonga nsima oyebisenga ndenge baabone balingaka baexplication bien voilà surtout ça moi détail voilà soki cameraman akopusa nso azoli biso taba azoli biso ndunda po to banopesa badetail bien na ntaba na biso tosukolaki ntaba liboso na mai ya pio tosukola na mai ya pio totiango na mai ya moto na nzungu ntaba etoki mai ebimisi couleur nango ya makila tout et tout tosukoli so ntaba toyei kozongisa ntaba na moto totie mai te tobandi korape baépice natie mungwa narape muscade narape ai narape tangawis naye kokata ndembi naye korape matungulu na kati na céleri na sekuli yango ti baépice esangani na mosoni après toyei kotia mai moke donc totie mai à deux reprises me mai ebele te
atoki kaka na mai moke so ekauki tozwi su moke tobakisi toyei komona ke ntaba na biso elembi okalingi ntaba akauka te okalingi ye mpenza mais akauka makasi te crocro te azala na katikati ntango ntaba ekalingami plutôt toyei kozwa mafuta totie na moto mafuta na biso tokalingi poivron tokalingi solo après totie na pilipili ya mobesu ntango ebandi osala loko ekangama totie mai moke mpo elembisa solo e na suka nango toya kokata matungulu totiki yango ekalingami mai nyonso ekiti après tolongoli matungulu na biso tosopi likolo ya ntaba toke na mopanzi ya ndunda totokisaki ndunda na biso tobwaki mai totie mafuta mpo eza ndunda ya kokalinga totie mafuta na moto après ntango mafuta na biso echauffe totie poivron totie aubergine totie solo tomate ya mbuma torape litungulu ai muscade tokati ndembi céleri totie na concombre tokalingi yango moko na pilipili ya mbuma ya vert ekalingami jusqu'à ce que sauce penza alembi asangani bango nyonso après nde toyei kozwa ndunda toyei kotia na mbisi nde tokalingi jusqu'à ce que tokomona ndenge ndunda na biso ekalingami na mbisi après toyei kotia mungwa c'est ça wana babone na biso toyei kolanda explication claire par rapport ya préparation ya mama oyo asaleli biso na journal lelo na elobo na ye bomoni ya pratique bomoni lisusu ameki koexplike yango lisusu mpona badéclaration eza na ndenge mabe te vraiment esalaka bien na bacommentaire pendant ke elemi ezoleka bobongisa mpona boye toyokaki baremarke totanga bacommentaire wana en tout cas biso na Rose TV officiel toza bien édiqué neti ye moko Mamadi mama Rafi na mama mokonzi double passeport na poto rouge noir bakiselaka 20 ans mpe na barelation na ye nyonso mpe na bato lokolo bameme da Silva bapesa biso bédication bien mama Sylvie Mode bapesa biso bédication bien et puis na bandeko mosusu baza na Angola par-ci par-là bapesa biso bédication bien ya monde entier bapesa biso bédication bien yango moni toza na matoyi ya koyoka et puis maman merci beaucoup pour la précision tokoprofite mpona nayebi te soki eloko kompete za to mwa badédicace na pongalinga mingi mwa remerciement fin d'année on appelle ça dédicace te on est commis makambo ya année prochaine makambo tona concentrer makambo susu donc bafani na ngambo nyonso balingaka ngai basepela mama de la paix mama de la pas jouaka mama de la pas lambaka en tout cas tous mes fans napesi bino ka bambote ebele nzambe akomisi ngai na bino na décembre oyo abomba biso lisusu e mingi naloba na bafani na ngai mpe bato nyonso bazolanda ngai eza baza fani na ngai te mais azwi occasion ya kolanda ngai fin de l'année toza na distraction te tose concentre mpenza makasi tosukola bavi na biso enfin ke ntango tozokota 2021 tokota yango ndenge bible elobi ni ride ni tache donc soki ozali na problème na motu sala effort ndeko mwasi ndeko mobali oluka koarrange même si ye akolimbisa o sincèrement te etala ye na nzambe na ye donc luka okota année oyo tozokota ngana o nzambe asakomisi biso zala na konzima donc okota 2021 motema polele tala na 2020 bitumani tobondi maladi oyo eyaki eponaki mwasi te eponaki mobali te mundele te mwindu te voisine na yo akufaki atiki yo voisin na yo akufi atiki yo ye akufeli mwana boliaki na bango na ntongo na poko oki maladi ekangaki akufi soki yo oza envie nga naza envie c'est pas avant eza une bonne occasion na émission oyo toyeba kokumisa nzambe le 31 décembre soki na église na bino boveyaka toute la nuit kende koveiller opambola nzambe sacrifier butu na yo ntango soki otania sika okota mpe na makambo ya sika donc conseil ezaka wana toluka tokota 2021 tozala ni ride ni tache voilà. Maman merci beaucoup na ndenge oaccepte biso ya osala na mosala et puis conseil wana ezwi mpe biso nyonso même nga gelo semposwa evandi pende eza conseil mo eza kilo ya kosakana te zala connecté toza déjà liboso ya table ekala mingi te na biso pesi mbwambwa boyi kafu ya kosakana te tokolia avec idéologie mpe ndusa tobondela nzambe Seigneur Dieu tout puissant na pamboli yo na grâce mpe moment favorable oyo opesi biso yaoyo tobandaki na yo tokobi na yo tokomi na yo na suka tiki te bile oyo tozolia eza purifié et lavé par le sang de Jésus-Christ de Nazareth soki sa provenance ezala béni tolia bile oyo na modération na kombo na Yesu amen amen maman na peti na nga moko merci tomoni mama zwi makemba the king bamona mpena nde mama ozwa makemba tomoni awa ye moko ndeni biloko ya lie te
Ka biso nde tolie. On va même on se servir. Voilà. C'est servi. Voilà. Tala même on est en bon appétit, maman. Merci, pareillement. En tout cas, merci beaucoup. Ma question. Ndenge yo moko sentir ndo lambeli yango po mo lambe ba elo balambi. Au moins on est ni. Je na lobi bolobo. Naza trop komi semisa. Joko Singo Achille Mbaya Tout sacré Zola Oui, avant on a profité na tout na ba question ba ninga musupu ba banda déjà kolia ba ebi gwa onde lekel na lolem. Donc c'est ça mulumba na ebité ceux qui papa ondengo goûter le boko ya maman de la paix au sensi ndeni. En tout cas balan na biso sur internet balanda depuis le début mère expliqué nene blure la même la clé dans l'explication même l'accès là que bloqué aux bien. Au début des ara makambo na début no yeba que non les autres malam bezo que malam de il a fait l'autre moni suka nango biso atelier en tout cas nga vraiment na ndeti ba les premiers sont les blocs aboyé na mo le ko na fêter les kabatu nyos donc mère a salinga surprise mo na ngo sakalate taka bana botana lia ndunda bakalinga te ce qu'on a lié en lelo dans le nez à l'indunda mo bakalinga biso metana ka ba to bien obité côté quoi biso message habite écoute ko na habite écoute mais le la lesko de ndunda sko bakalinga yango donc zala brancher bloc au moins en canal TV officiel. Merci. Tu sais que ça dédicace na bat na o bazolanda yo. Oui, ba dédicace na ngai Montréal Galant c'est pour soi le balbi et rozangate na robanda na yemoko mama di mama hein respect. Bo comprendre ngapi na lia pena pour na mona. Le tanga na pesa merci na mama ni mama yo réel ko lire no déjà donc dibu manzala yo catholique. Merci na mama ni mama Maria Fina maman Mokonzi balobi double passeport rouge noir donc zalaka na maîtrise au rouge noir. Baxila rappelle sous 20 ans. Donc ana siko zo ke da 21 ans na poto. Donc année au kota 2021 au baxile sous 21 ans. Donc tato baxité donc da 21 ans da poto 2021. Donc Bambo TV na mama ni mama Bambo TV na Rose TV officiel mobimba na pesi Bambo TV Bambo ngerizo na ya yo na biso ya yo kamalamu ya yo to mesana yo ko lia boye et ça la bien Bambo TV na Meme da Silva Bambo TV Bambo TV na Nelly Love na pesi Bambo TV entourage nyos ma rafine na pesi Bambo TV na ngola kuna de Chris na pesi Bambo TV Papa Dunda Bambo te na ngai venait komi pa na bino kuna nga mangola Chéri Kastale Fontale ya mboka na peso wa mbote BBC Kasa Cécile Koki Moninga Tour Eiffel Gelon Ngangala et Trésor Nginamao Bambote Bele JDK John Diamonica Yoyebi Bambote Bene pela Pasteur Carlos Massamba Nangola Babi Pasteur nde bonzambe na Angola to mona makambo zo sala na CP na bloc wa makasi tabako kalinga vraiment première fois yango tabako kalingi matundunda bakalingi donc nyoso ko kalinga c'est pas un makasi senga kitoko donc nulle part ailleurs na loboka boya olive logo donc faut yaka koto on a c'est pas non juste pour pesa ta ba point solo bi les gars ba point de tangu logo kitoko c'est ba point à combien pour tout moi kaso za maile soit une classe ba point à combien pour mon azwa so ko zo ba tout les quatre faut zo ba 9 10 on va point vous permettre de passer classe. Donc au coup dans terre na lobi ka ni par ailleurs donc ba liboso na lepe na ndunda bakalinga donc c'est que poto na poto. En tout cas merci beaucoup ba dédicace na invité ceux ko na bande ko ba Hollande biso on va dédicace ko zanga te après si dédicace na maman na Marie José na France après si Anna Veta Air France PC ba mbota to et kuna Hollande biso Hollande biso après si Anna Veta ba mbote belé na pesi masananga Dacha Kindodi les jeunes millionnaires na Mwanda Mbote Belé na pesi défi ma beng les jeunes patrons Mbote Belé na bo santé Sidney Kevin Mbote Belé
producteur moi moke yao yango wana naboki mbapesi madi ya pembote na merci bino nyonso on a fait yango wana. Merci beaucoup, bon appétit. Merci. Papa on a le coup. Boss nous on a pas bonne. Balobana biloko na monoko bote mais je faisais tel l'anglais qui. Il y a signé na lobaka na biloko na monoko boss qui senga ba bolimbi sebele. Papa on a obakani na papa on est tous les blocs mais na obandi ko balobi. Bon, par rapport à G, quand moi j'en parlais pas, mais Torolobakara, Mbala Liboso, Nalia Ndunda Bakalinga, et Namoni, donc on a pu décorer une table par rapport à Batunsus. On a eu moins belé pour goûter moi le bleu et ça moi bien. Namoni on peut tout. Donc, si on a bien payé sa mère, point, on a payé sa mère peut-être 50 sur 50. Le bleu est vraiment qui te remarque. Ok, merci beaucoup. Merci. Oui, tout comme dans la émission Nabiso, on peut savoir merci sous pour vous avez temps, il y a la connecter et il y a s'abonner. Bien sûr, en tout cas, s'abonner, continuer à s'abonner, ça va bien et puis on profiter on ça. Merci makasi na bandeko oyo bazwaki temps pe ba o bazanzinga nzinga na ba o balinganga. Namoni Jonathan de Game, namoni Garçon d'amour, vous êtes belé, libote mobimba, bandeko nanga bozana poto. Et puis namoni Maman Mariette na Hollande, nazomona bandeko na biso, ba Maman Gracia. Onaka ba mama, baza ba mama ni mama. Ou ba kilo na mema, ba mama di mama, ba on est ça gelo c'est pour ça moi keche ya, ba on est ça gelo c'est pour ça moi code ya. Pe ba boni na biso ba sala gelo moi commenter, ba sala gelo moi critique pas bon ça musala. Na les lab no fort et s'abonner na Rose TV officiel ya Mama di mama mara finalement maman konzi double passé pour na poto rouge noir baxela gal sous 20 ans moi ça mon konzi moi ça mondele Gelox s'impose soit to komona na pe to kotikala ka komona na Rose TV officiel to monani mikozali koya bye.